Déclamez la photographe. Merci. Yes, I am a mother. Yes, I'm a mother.
ta mololo. Wabba fils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Nous sommes bougés, nous sommes bougés. Robina Kawa Pierre, pour la bande de la yo ingénieur qui. On est ensemble. Là, il y a ce robot de Zomana. De Zomana. De Zomana. Ma paix ensemble, les gens, ouah, puis ceux qui ne savent pas au Pamola. Lingana, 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 Lingana. Loba Kele Kele. Salangobu, salangobu, salangobu. Syndicat, syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba Pambo Labino. Alléluia. Sunga orphelin à 1 dollar. Alia Amila Alata. Initiative de Maman Emily Setimayinga Mosinzambe. Na 1 dollar na you, tu peux sauver une vie. Notez bien. Descente et cause la bongo na ba orphelina. Mokole le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la boulam, livre souvenir et fondama. Même après la mort, même après le retour à Christ, Yaya Misana Biso et témoigné Biso Iboso Nazam. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité. 1 dollar pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga, Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar, 1 dollar seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter ango bakende couper ça ba orphelin. Na opération Muneno Barosala le 24 décembre il y a année Oyo. Na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi. Bon est-ce que Oazangi Babouti, celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel. Toi en apporte ça tout c'est prêt. Ça bon à 1 dollar à Pamba et qu'on foute la orphelin mon classe. Topé ça 1 dollar à Pamba pour na bonne année orphelin Azanga l'eau sauté saut sauté foufou ya koliati. Topi misa Christ et quand tu me suis topé ça na autre en 1 dollar. Na linga orphelin on a lobby 1 dollar na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana opesa 1 dollar no ndenga na opesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kutina mbongo na yo to le bongo na mpesa ibank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya ko boya ko pesa 1 dollar na ONG Vida pona kusunga bana ticket façon na ko papola yen akolapa. C'est le pasteur Lité Akanda, Moutakala Nankolo. Santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment on a une soeur Cathy Munga? Nazali naturothérapeute. Nazali Kosunga Bandeko Bazali Naboko Ndenge na Dengue au moyen de plantes naturelles. Bandeko Bazan a un problème, il y a des hémorroïdes internes tout comme externes. Infection urinaire, prostate, azospermique, obota ésalité, rhumatisme, nerf sciatique. Goutte, règles douloureuses, glaucome, vision.
vision floue, moto pas si intense, sinusite. Ah voilà, dans la carte du laboratoire. Ah, on débute ici à sécher la plante, banzété, bah ma casse est endigné. Depuis l'anga, il y a moi yo ici à la salaka, ma formule, na ma solution l'anga. Merci na équipe Mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolawa. Eh yeah! Bino batu, oh il vous a la poche à votre tinda bilo kuna bino, et comment est-ce que ça? Nandenge kaka botieri, bo hésitete, agence ezaka ka moko, Zibe Service, ya José Bahila. Agence Zibe Service, ya José Bahila. Ye wane, azala ka mundelete, azala ka mutu mwindu, na moment ya confinement, Zibe Service, a meme ni biso bilo kuna biso, na mbula moko. Contenez les coquilles 6 fois, 7 fois, 60 fois. Agence n'a un autre mot qui dit qu'il y a un moko. Si mes services et j'en arène, pas numéro pour benga, yango wana pour benga. Si mes services et j'en arène, vous savez. Awana kisasa, et j'en bongo place ya kubungate na Saint-Thérèse, na Simaya station. Mbala moko za mubimba, a face na yango, la police, si mes services. Ezawana, pas de biso. Toza kaka na kisasate. Toza na Angola, toza na Braza, toza na Banzango, toza na Matadi, toza na Boma, toza tinaka. Les Bango na mama ya confinement. Na bango, na bazansi na bango, balali. Biloko yete et komi na kezo ya ngai. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimilombote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa, naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to za nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amis, difficulté y a loyer parce que tu as foutu là. Et puis, difficulté à foutre là-bas à Minerval pour te chuter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu as l'indambo. Nazo banga, ke bana oyo, baka ta classe, bako manango na soukate. C'est pour cela, Dieu m'a mis au cœur, na lancé message oyo na batunyoso, ya motema malamu, basunga bana oyo bozo mona na bilili. Bana oyo bozo mona na bilili, ndambo na juna rompengaba, ndambo victoire, ndambo limete, et puis ndambo l'état pesengaye. Pour na bande kolanga nyoso ba congolais, bobi ba réalité nini to passe nango na mboka. So kinga simple individu, nandimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi, dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelate. C'est difficile, il y a au salangonga moko, c'est pour cela nous lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyoso baza ki sensible pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour Nabato, Balingi va contacter Bissot pour Nabat détail Moussoussou. Il a plus 243-89-78. Oh, voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. Ezali kongala, sena nguya na ye.
ma bossa. Sangisakabato, oh, moi si a malamoué, a komiki tisakae, lokola moi si a ma cesse, ayebi quatre coins yandako, moi si a malamoué, a tosakababo kilonae, oh, moi si a malamoué, a lingakaba semekinae, oh. Makolo mi baleo
Sangisaka bato bo mwasi ya malamu we akomikiti sakae lokola mwasi ya masese ayebi quatre coins ya ndako mwasi ya malamu we atosaka babokilo na ye o mwasi ya malamu we alingaka basemeki na ye o Pasteur Boketchou, ancien sage,
Yes, so
Zambé na sobi nena Azan zamba bosolo Oyo na sako yembena Yende zamba libela Zambé na so yembena Azan zamba bosolo Oyo na sako teya Yende zamba libela Lele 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 Naniki mobalo yo mobalo Naniki mobalo yo eso Asan zambe Ayoki bosenga nanga zamba kapasa ye Ayoki sijeranga ye zamba ndonda ye Nazalaka lokate apesinga lopango Natambola kama kolo Lilo na kumi na motu kanga yo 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 Nazalaka kobalate Lilo apisi gali bala Apambo linga yeso Yeso Apambo linga yeso Yeso Apambo linga yeso Yeso Apambo linga yeso Apambo linga yeso Chilobo Sa loko tinga pesi tina Ba loko tinga e Asan zambe Yeso iyo ba loko tinga e Nali dobe tamololo misika ezaliyo E tamololo Wabba fisi di profet Bana royaume de Dieu Bana centre de réveil Ozo bouge Ozo bouge Obina kawa pie Kola pambola yo e genyaki On est ensemble Yes, we're going to Zomana. To Zomana. To Zomana. My baby and Zambi is our wife. So please, I'm going to Zomana. Dingana. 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 No, but kele, kele. Yes, I'm going to go to the Zomana. Yes, I'm going to go to the Zomana. Yes, mon koni niye, batu bako vanda pena simeranga ye Nale mika bisenga senga, samba nganda ye Loko tanga yeso, yeso Loko tanga yeso, yeso Loko tanga yeso, kuchikanga ite Loko tanga yeso, yeso Loko tanga yo yo Lilo na kumi na motu kanga yo yo
soki na koma ko sambela sambela wo pe ki sanga te o yebi te bisi kan samba swanga wo na sambela rien soki na koma ko bina bina wo pe ki sanga te o yebi te makambo samba sambela nga wo na bina rien samba na so bina na azan samba musulo wo yo na sako yebi yebi samba libela samba na so yebi na azan samba musulo Oyo na sakote ya Yende samba libela Lelele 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 Naningi mobalo yo mobalo Naningi mobalo yo yeso Asanza lelele Ayo kibo senga nanga samba kapasa ye Ayo kisije nanga ye samba lola ye Nazalaka lokate apesinga lopango Natambolaka makolo lilo na kumi na moto kanga yo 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 Nazalaka kobalate lilo apesinga libala Apambolinga yeso yeso Apambolinga yeso yeso Azo sale, azo sale Zamba lolo Azo sale, azo sale Naipa na yo Apananga Moni sanga loboko na yo Naipa na yo Monsanto yo Moni sanga loboko na Zamba lolo yo Azo sale Azo sale Zamba kaba sangolue Azo sale Azo sale Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pour moi Tomba mana Jesus Kumbamba Tirobo Yesu na ningina tatu na Yesu Papa na ningina temoni sanango Kapena tato na bon sambe na yo Miswa bato Yo kabo senga nanga Zamba kabasa ye Yo kashije nanga ye Zamba nanga ye
na yena baba sinanga kosa bosa mbeleyo na yena kosa kanunga kosa bosa mbeleyo salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso Tous au matin.
mabe ya nzambe za wapi soki nzambe zo pambola yo lingana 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 loba kele kele chini salango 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 Dieu vous bénisse. Samba Pambo la Bino. Alléluia.